Bika twakubikelo moko twavana selieto kyambote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Tulendele kutofuanda sedieto tata mfumo mbanza beto bana bakutukulombelwa bakafulu watusikilikisa. Tusama. Entsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwangitata Nzambi wase yo ntwadi wangitata mwanda wavelela bika wakwamasikilanga muna yeto tukwa ya kwa yelemvu se ye mwana tata mwanda wavelela. Amen. O kombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santu. Lelo ezali nde mokolo na yenga oyo mokolo ya sambo oyo tata Nzambe alobi ete na mikolo motoba oyo asali mosala kobongisa ndenge nini mokili ekozalela mpe biso bato ndenge nini tokozalela awa na mokili. Nde mokolo ya sambo yango nde apemaki, asengi yango ete biso oyo tondimeli tata Nzambe topesa yango mobimba epai na ye, kopesa mokolo oyo ya sambo mobimba epai na ye. Ekoma mokolo ya kokanisa ya kosanzola tata Nzambe mpe kobenga ye na kati na mabondeli. Soki tokobengaka tata Nzambe na mabondeli na ntina mosusu te na kolela na mpasi oyo tozali na yango banda na mokili mobimba na kati na mboka na biso, lelo oyo toza na agression kuna na est mpe na kati na bafamille mpe na biso moko, oyo mpasi oyo toza na yango tozali kobosana te. Kasi na kati na lingomba oyo mpasi mobulu eyeli biso na kati na lingomba, biso oyo tondimeli tata Simon Kimbangu na manso, tozali bana oyo bakoki kobunga te, pamba te makambo nyonso batata esi bayebisaki biso, balakisaki biso. Oyo tata moko alobi ete biso bakimbangiste tozali bana ya mapamboli, pamba te batata bango nyonso misato batikali koteya biso. Koteya bateyi biso, bapesi biso baquestionnaire. Na baquestionnaire oyo bapesi biso mpe bapesi biso mpe baréponse eyano. Donc esika wana ezalaka te na professeur ke oyo atangisi baleson na ye ke na ntango ya interrogation to examen apesi bino mpe na réponse ndenge bokorépondre. Moto moko kaka moto asalelaka ndenge wana nde Nzambe, kolakisa ete bapapa bazali banzambe. Po manso eza komona na kati na mokili, batata esi bayebisaki biso ntango balakisi biso, soki bomoni boye bozala na position boye. Elobi ete bapesi biso baquestionnaire, bapesi biso mpe baréponse, oyo akozwa te wana négligence ya ye moko, bozoba na ye moko. Ndenge nzembo korige koyemba ke oyo akolonga te ezali nde bozoba na ye. Yango mama Selo auti koteya biso na ntongo oyo na bachapitre atangeli biso mpe matei na biso oyo euti na banzembo ya ndenge na ndenge mpe na kati na mabondeli ya solo. Na ntongo tozalaki na carnaval. Ezali nde bandeko na biso ba flûtiste oyo bazali ko se preparer mpo na fete ya le 17 mars. Kasi fete yango ya le 17 mars ezali nde ba flûtiste bapesi mini okumba wana, mais fete ezali ya lingomba mobimba to ya biso nyonso. Na 5 mois tofandi na ba papa awa. Alors ezalaki ete chaque fete ya lingomba ezala ba fete oyo eyebani te, Nkamba abandaki kosenga ntango nyonso mabondeli. Ezalaki na bambuta na collège bake kotuna papa Mfuma Ndongo, papa Diangienda Kuntima, mpo ye motambolisi ya lingomba. Ah, papa, tozo komona eke ba fete eleki mingi na kati na lingomba. Bokosutuka boye bokolala, fete eza nango te, bokosutuka boye. Nkamba alobi nde fete ezali. Papa Diangienda alobi ee, bongo ba fete yango baza kosalisa na Nkamba ezali na bolingo ya ye moko de la ville aza kotambusa to eutaki pai na biso mpo na kokanisa mikolo nyonso wana. Bino na ville soki bokoyebaka ba fete yango te, pamba te boza na ville mingi eyebanaka te, et surtout que mikolo ya misala eleki mingi. Oyo mokolo wana soki fete eza mokolo ya mosala mwaye tobelela biso nyonso tozala esika moko ekozalaka te, kasi Nkamba il faut a respecter parce que ba fete nyonso wana lingomba ezali nde significatif. Banda mbotama ya papa Simon Kimbangu na 1887 ti na 1951 na le 12 octobre ndenge atikaka biso, fo kokanisa mikolo nyonso wana makamwisi maloba nini tata alobaki e makambo nini esalamaka na ntango wana. Boza kokanisa ba fete nde boza koyeba bonkoko tata Simon Kimbangu, nde boza koyeba bokoko ya lingomba, nde bokoyeba signification mpo na nini toza kotungisa bino mpo ete bozala makasi na mabondeli, pamba te mikolo nyonso wana ekozalaka te likolo ekozalaka ya kofongama na ntango bozali kosenga na mabondeli. Na mikolo oyo ya biso toyebi yango ndenge bango moko bapapa balobelaki na mikolo na bango, nzela ya likolo ezalaka ya kofongama. Mpo na nini? Toyebi eke mokili eza na mpasi. Na ntango bofukami bosengi, Tata Nzambe akoyokela bino. Evenement nyonso ekoleka na kati na lingomba, date wana ifo ezala ya koyebana. Maloba ya papa Mfuma Mbanza to papa Diangienda to papa Kisolokele na ntina ya bafete na biso oyo ya lingomba, nzela ya likolo ezalaka ya kofongwama ntango bosengi. Kosenga ezalaka boza na mpasi, bosengi. Kosenga mpe ezalaka tata Nzambe, yo ozalaki na mikakatano, tata Nzambe abongisili yo, fo kofukama kosenga merci epai ya tata Nzambe. Bamosusu tokobondela kaka na ntango oza na mpasi, na ntango oza na bisengo okokipe kutu te. Ntango mpasi kaka eyeli yo, ofukami osengi. Kasi ntango tata Nzambe akobongisela yo, obosani na yo, okozongisa merci te. Yango mateyi bateyi biso na mama Selo ntina ya Yelusalemi, ete na mikolo oyo ezali ete ya ba fete na bango tofukamaka tosenga, nzela ezalaka kofungama. Me awa mpe na mpasi eye na mokili mobimba na kati na lingomba, mikolo nyonso oyo tata Nzambe asali Tolemba te na mabondeli. Esika bapapa balobi ete totiki bino na kati na bolingo, mibeko mpe misala, mpe batikeli biso mabondeli. Bangonga, mabondeli ya bangonga tozo kobosana te, babeko tobosana te, mpe batiki biso na kati na soirée spirituelle. Manso wana mabondeli mpo ete kimia eya na mokili. Esika mosusu te kimia kouta awa na kati na Yelusalemi. Yango biso oyo tofandi na kati na Yelusalemi, bizaleli na biso ezala ya malamu, ya kitoko. Ezala biso bato tofandi libela awa, ezala biso ba pèlerin ndenge toyaka na ba tour, totosa mibeko ya Yelusalemi. Papa Mfuma Mbanza, Papa Dialunga na banda koloba tango nyonso, moto asali lisumu akoya kotubela awa na Yelusalemi, kosenga bolimbisi na Yelusalemi, mpe ndai koloba ete nakoki kozongela lisusu te. Kasi yo moto ofandi na kati na Yelusalemi, osala lisumu na kati na Yelusalemi, okende kolimbisama wapi? Nzambe azali Nzambe ya mawa. Osali lisumu na kati na Yelusalemi, ndima okende kosala etumbu. Osali etumbu, nsima ozongi oye kofanda na Yelusalemi. Na 1921, Tata Simon Kimbangu ntango azali kosalisa, aponaki motu te, aponaki ekolo te, kaka liloba na ye. Apesi yo lisalisi, abondeli mpo na yo, apesi yo mai ya nkamba komela mpe kende kosokola na mai ya nkamba. Pasi mapamboli oyo ozwi, kozongela lisusu te. Soki ozongeli, ezala awa na nkamba, esika yo okei okofandaka, yebaka ete awa ozongeli makala ya moto. Yango baza koteya biso totika mabe, totambola na solo. Likambo oyo batata balaki biso ekomi pene ete kimia ezali koyela biso. Tata Nzambe akopesaka te soki nanu alaki te. Elaka nde ekoyaka liboso nde akopesaka. Papa Simon Kimbangu Kiangani azali komemela biso na makambo nyonso na batata batikelaki biso. Koloba lelo oyo eke tomoni tite matite ya koko elakisi ete zando ya kosepela na biso ekomi pene. Yango azali nde kokebisa biso. Tala likambo eza komonana. Papa Simon Kimbangu Kiangani ye nde batikeli biso, azali kotambusa biso, azali komona liboso. Alobi na biso ete esika touti totukidi kututukidi, esika touti toyebi, kasi esika tozali kokende toyebi te. Ye moko kaka moto ayebi, ayebi ete kosepela na biso ekomi pene. Totika mabe, tolanda Nzambe na biso Papa Simon Kimbangu ndenge aza koteya biso. Kasi biso c'est le contraire, tolekisi lisusu, tolekisi. Kolekisa wana koloba ete Satan akozalaka mosika te. Na ntango Tata Nzambe ateyi ye, aza pene, azokoyoka. Ntango ayoki, ntango topanzani, ye alandi biso. Ah, songi songi kuna na likolo epai Tata Nzambe, eh, alobi na Adam na Eve, ye azalaka na zuwa. Soki bolie mbuma wana, miso na bino ekofongama, bokokoma lokola ye. Bango mpe bayoki ndenge wana, ah, tika ete miso na biso efongama, tokoma lokola Tata Nzambe. Bale, nzoka nde akosi bango. Biso mpe yango eza komonana. Ah, papa alobi na bino ndenge wana, ah, botika na bino. Bongo ebanda kala te, ebandi lelo. Yo mpe okoyoka ndenge wana, obongi, okosutuka boye, otikali lisusu ndenge ekozalaka te. Satan akosi ngai. Satan mpe ye alobaka boye, ngai ye mpe azala na defense ngai. Bongo zoba nani? Tozala na mayele esika wana, ndenge papa Fumalongo, papa Simon Kimbangu Nyonga naza koteya biso lelo, esengeli azala na biso. Kasi mosala bapaya baza kotika te, butu moi bazali koya koloba ete Nzambe akokosaka te, mpo bapapa balobaki yango te. Mokili mobimba nyonso, bato nyonso bakoya awa na Yelusalemi, bazali koya butu moi. Bato ya basenge na mabe mpe baza kotika te. Ah, nini etikala kuna? Botika na bino mpe bato baza koya. Zala na mayele na yo ndenge baza koteya biso yango. Tozobimba libanda ndenge programme na biso ezali. Toyebi ete ngonga si ekei. Defile to honneur esengeli kaka faki na ba musicien, nsima tokoti. Pardon, ba, faki na ba surveillant, bolimbisanga, faki na ba surveillant mpe na nsima toke na 3000 francs. Nsima 3000 francs, tokoti na opération na biso. Tobandaki libanda wana ya 5000 francs mpona kopesa maboko na baflûtiste. Bino moko bokobanda baflûtiste ndenge tolobelaki. Bakombo na biso fo ekomama na kati na liste wana ndenge tosengeli yango. Nsima nde biso nyonso bandimi, motu nyonso akopesa 5000 francs na ye, akomisa nkombo na ye mpona to assister baflûtiste na ntina ya milulu ya le 17 mars, elonga ya papa Kisolokele. Tokomonaka, namonaka na ngai bakoko mosusu, ozomona azomikoka lisusu te, kasi awa ayebi ete ayela na Yelusalemi mpo na mabondeli, ata na banzete mibale akosala makasi aya kopesa contribution na ye. Bato ya ndenge wana, ndenge okokeli, ezala 1000 francs, ezala 2000 francs, ezala 500 francs, ndenge akokeli, ntango aye kopesa, bokoma mpe nkombo na ye. Oyo mpe amoni akopesa plus, akoki kopesa na ye. Nyonso wana bolingo oyo bazali kotinda biso na kati na lingomba. Soki totamboli na kati na bolingo oyo bapapa ndenge balingili biso, manso ekotambola na kimia nyonso. Tozala kaka makasi ndenge batata batikilaki biso na kati na bolingo, mibeko mpe misala. Okombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, amen. Ika twakubikeno moko twatonda lusiku mosusu.